yango peza nini yango eza nde mutuka siko ebimi o nga tantu ne linda en Kardashian nako pema te tango nyonso te komika o baujana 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 omoni bino tubolanga ngai bibembe na bino ba mama na bino ba tata na bino babota bino bino boko motse ba trouble na ba foyer na biso donga no mbaye na nga tozoka na te mbaye na nga bandako bondela nga azobondela nga suti atato soane ko mosa ngona ko pena bimene pa dikya bino ba tobotika na mabele polele bozali enzambe mibali nde boy ba ujana lubaka na ba place ba teka amba suti pona ko bua kande ezui ezui botsaka ba trouble na biso tonti linda ka ya papi ekwalanga na peso rapport na madame na yo Joël ekwalanga bwani tazini na bike buvandi Sylvain Mbia boss na zopesa mino rapport Yannick Jésus de Brésil yo ka rapport mwana mwaso azo panzanga ba video na WhatsApp na internet soit disant que ya betinga ya ya to bundinga na ina bua to ko imagine to bundina muta ka inga catch ponge zwinga na lala te pour ça bitumba na sala fier et bon sokuna za maladie du sommeil boye bandeni eza ko beta to betinga te pongi ndezo inga na sakati alors tika ko panzanga sango malam oyo ki se tontir lindo kartacha o sa sembla ka la laite bisou bye yana nga Sylvia kake na Liège Hervé Sunga na to benga ya na zuyete alinga ka benga sanga na poto siko azumu na pasi po bazo singa ka ba 6000 dollars mais mutu moko mona ni azumu ma bato na poto na 1500 dollars atona na passeport timbala moko se retrouver na poto donc on peut ça coûte ka 1500 sima alibito okuta na kana ba 1h du matin to sa ba te belé bo komika na 1h bolunguli bilamba bo tika mitakala mba mo posa ngube ye bo mati bo kei azandoki bisou bye. Eh hey, ma copine nga Chantal Kikou, joyeux anniversaire et l'imsanga na mboa retard. Na zo anniversaire na on a bien Maxime Kane, grand joga signé contrat ce qu'on a Belgique sous. Ma tout mon a rompé tout zo ya na mbala mbumbu. Jonathan Bolingi Pasola Junior Okocha Kabananga trésor loi lo LL. Abenga nga ba pimnete met zo ya na ye. Zo ce qu'on masanga ba mila comment na papier. Somba, somba Mimi Orange, Pepsi, Baco, Vergout, na Polar. Comprends que c'est Vervesité, hein? Pour la Makuit. Na Guinness. Ok, c'est Linda Kardashian. T'es encore se planer comme on a pas terminé. Nous, bah, cabaramboum, on dit, bah, canelio. Zambé.